Abonnez-vous sur Congo Boigna TV, l'information au service de l'humanité. Bona ke bango bakufaka te. Bango kuna banyindela bakufaka te. Bango nde ba Jésus, bango nde ba Elia, bango nde nyonso na nyonso. Naza na kisi ya sida ya kozwa traitement panda 42 jours. Ngai atakoloba mingi oyo na yoka kapasi. Yaka oza oyo David ezonga nakokanye Goliath wana. Otala yo yebi Bible omoni ndenge basukisi Goliath ndenge na kosukisa sida oyo za nango ozokima nini na sida oyo za nango yaka walubiko yango wana kitasa ngai David ya kishasa ngai oyo pona problème ya sida oyo za nango yaka po kisi yango oyo omoni yango te kisi oyo zomela lutu popo pendant 32 jours sida na yo esili ya kozwa. La joie. Au moins, oncle était. Oncle, bonjour. Bonjour. Ok, na route l'ambassade des États-Unis va bien un visa. Quoi? Visa zati. Pona. Oncle, ba dossier na ngeza munyato. Donc, si na koti sa mikanda, na pesa passeport, dossier moko eza normal kuna ezati. Na agence. Ba agence apata punya. Ebela mbongo na dépasser kabibi. Bino ti lelo ba kosaka bino kaka na bato baleka na ba TV. Na balario, l'école d'agence est le couteau bamiyibi. Ah bon? Ah oui. Oncle, c'est que yo agence assure. Agence na Congo na Kinshasa et ça moko. Service visa. Let's go. Tozo sunga batu nyonso o baza na posa ya visa ya Canada, Kiba, Turquie, États-Unis, Schengen na o nyonso na tangite bopusa na po ba offre eza ebele. Toza awa na bourse d'études. Soza na posa mwana a voyager ke kotanga libanda mboka yaka awa tukusipesa awa biso na service visa na ngonga mokie ozu visa na yo o voyager ya biso erataka te tozo continuer kobeta bango gauche droite changi gauche droite changi vraiment buntu da wow sosa. Plus d'infos, contactez-nous dans Mboka Canada 780 710 09 83. Numéro on appelle koleka na WhatsApp. Na Kinshasa, tozali bongo na avenue Massima Nimba numéro 1 na 5 minutes à rond-point Victoire sur l'avenue Kassavubu. Numéro ezali 00243 89 36 55 550. Service Visa Mokili Mobimba. Abonnez-vous sur Congo Boigna TV, l'information au service de l'humanité. Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Loboyo Kelangai, Sango Oyo. Ndeko papa, ndeko maman, elenge mwasi, elenge mobali. Yo moto obela bokono ebele bokono ezanga kombo okenda na ba clinique opesa mbongo bachuba yo batungo bapesa ba sibido maya bokoko bachuba yo meme maya ndungu zintengika supikate yeba yango yo mokonde otambola ki bien te poete mwana mboka aye yenani cabinet docteur de Baba Petit Savant Songanzi la mambo manganza mene yeyo yo mutu obela bokono lokola opération modèle nyonso appendicite gastrite fibrome myome kyste d'ovaire kyste d'utérus topé bokono lokola goitre tension hypertension obela mbasu bokono ya ndenge na ndenge okoma kokota ndako pamba likolo bokono na yo po etolobi kozwa makate okanisi esili esuki bongo te awe pa docteur de Baba Petit Savant tembe na sida veut dire soki obela bokono ya VIH sida otambola bokono ya mindele bapesa bakiso bika te awe pa docteur de Baba Petit Savant
bokono ya VIH sida na 2 mois ya pamba ozwi traitement pe okomi bien. Qui savant fils de ce pays yeoyo homme de parole yakasi tozo bitsa bukono ya sida sida bandeko tala sida oyo ozotambola na yango ozobelela nzambe yaka David ya moma oyo ngayo oyo David ezoka nakokanye Goliata wana otala yo yebi Bible omoni ndenge basukisi Goliath ndenge na kosukisa sida oyo za nango ozokima nini na sida oyo za nango yaka walubiko yango awa na Kinshasa ngai David ya Kinshasa ngai oyo pona problème ya sida oyo za nango yaka ko kisi yango oyo omoni yango te kisi ozomela lutu tongo lutu pokwa pendant 32 jours sida na yo esili ya kozwa kisi omela makambo na yo esila na kati ya nzoto kaka sida te pona lobiko ya 32 jours maladie mususu lokola diabète prostate épilepsie bande kotala ndenge ozokoya lokola muntu ameli masanga papa mobimba responsable mobimba tala ndenge ozokweya cicatrice na nzoto mobimba yaka na longola maladie wana nazo pesa yo kaka kisi na kosala cérémonie te cérémonie ya docteur de baba nde sagesse oyo nzambe apesi ngai pona ko découvrir kisi yango oyo ya épilepsie ozomela lutu tongo lutu pokwa pendant 14 jours ya kozwa kisi ya épilepsie tala ndenge oza na kwata ba mususu bazoloba ke omemi libanga na kingo tala ndenge bazofinga yo tala ndenge bazofinga yo 4 eye munene tala ndenge 4 eza muke oza bezo ke 4 wana ebota ma maladie mususu yaka na za kisi ya 4 mususu ya kopakola na 4 wana mususu ya komela na munoko bo changer comportement na binoko ce que zo mwana tradipaticien zo le kana télévision za kaka moyibi bumu mususu ya infection tala infection za nango tala ko bote ye oza na mwana te oza na mwana te tala mitu koza na yango tala biloko ebele oza na yango oza na mwana te yaka kisi yango yo pona problème ya stérilité yako zo kisi pendant 5 jours omeli tongo poko pendant 5 jours na selio pe na kisi ya biamai donc na ma maladie mususu ya prolapsus intestinal ma maladie mususu ya ma cancer ya prostate hernie ma impuissance sexuelle ma maladie épelée ma tension akomata tension akokita boyebi bande konanga nazo ebisa bino tosuki botika tembe toyebi bien ke batradipraticien batangi te eza sagesse oyo nzambe apesi biso ngai komona ngala nafandi na quartier oyo na nyokomi mingi ya maladi donc natungisa mingi ya maladi ata biso nyonso tuna quartier oyo tonyokoma mingi na quartier donc bamaladi kiliki neti ngai na boye donc témoignage liboso oyo ngai napesa awa eza ya maladi oyo ngai akosouffrir yango nasali plus de 2 ans na maladi oyo na yango épilepsie donc ngai mobali kitoko boye donc na niwa mingi donc na soni na donanga mongoni abwe ba pote elongi mais na mincho boye na solution donc 2 semaines c'est trop donner na za boye na za l'aise okoto na biso baladine soki docteur de baba petit savant okozwa yo azabongo na commune ya Ngaliema na quartier télécom bureau balabala télécom référence des antennes numéro 40 au Samobiba docteur de baba petit savant yonde bangote docteur de baba petit savant songanzila. Merci beaucoup na Congo docteur de baba petit savant et l'autre toza na bino pona na ibisa bino problème ya traitement ya sida bantu mususu bazoloba peut-être soki nazoloba bongo eza pona mbongo na yo eza pona bien na yo oza nango yaka na maladie na yo ozwa traitement na yango pendant 32 jours oyoka obika oya ozwa kisi ya maladie ya sida VIH toza na 2020 année action pour la santé na yo yaka na maladie na yo ya sida pendant 32 jours nga na kosaka te bosepelaka na bantu oyo bakosaka te mpona anglais ebele
français belé lingala belé te bando bazo sepel na bango nga le petit savant 2020 action hein action lokola nzambe atamboli na Daniel lokola nzambe atamboli na David lokola nzambe atamboli na Moïse lelo nzambe azotambola ngai docteur de baba petit savant du Congo boya tikala na maladie na yo ndima ya kozwa traitement maladie na yo sila soki oza na tembe fanda na yo nga na bondelaka babantu te ya kozwa kisi eboye na bote mosala ngai eza mpona communication nazo communiquer mpona ke oya parce que bantu mosusu balobaka ke sida esilaka te donc masolo ya quartier wana eza masolo ya quartier nga nazosala mosala ya kozwa kisi obika soki ozozwa kaka ke tozwa kaka soki docteur de baba azobikisa sida il faut somba sans avion etalio Jésus azalaki na avion boni Moïse azalaki na avion boni David azalaki na avion boni ya kozwa kisi ya sida naza na yango pendant 32 jours obiki ata soki oza na Lubumbashi ata soki oza na Nord Kivu ata soki oza na Poto ya kozwa kisi ya sida omoni ozokima Kongo mpona ke okende na Poto mpona ke bango bakufaka te bango kuna bamindele bakufaka te bango nde ba Jésus bango nde ba Elia bango nde nyonso na nyonso naza na kisi ya sida ya kozwa traitement pendant 32 jours ngai ata koloba mingi oyo nayokaka pasi yaka oza yaka na kondima okozwa lobiko soki tembe omoni nasi na mesila eloko oyo ebomaka bantu eza tembe mwana oyo toyebi yawo tokuteka te baba eza kisi ya sida ndenge nini eboye na boye bamosusu bazofinga tala yo papa mobimbo ozofinga docteur de ba petit savant yo mama okenda te église na église wana bateka bino ke il faut bofingaka bokritike yaka na kondima ya solo ke parce que nga docteur de baba nde nzambe nde muto asali ke nazala na mokili yaka na kondima nga traité yo omoni punition mosusu nzambe oyo apesaka bino omonta ya Yesu Jésus azalaki ayebisi donc bandimaki Jésus te soki Jésus akufi amatilola Jésus Jésus bobandi kobelela pamba be bozolandela mibeko ya Jésus te linga moninga tala pasi ya moninga lokola pasi na yo tala yo ozofinga dimanche ozokende église wana ozokende kosala eza ata donc nakokoloba ke église oyo bozokende eza association ya bandoki ou bien eza nini tosambela nzambe na motema moko tolingana na apuye bino po apuye ngai lokola nazolobanga nazwi kisi ya sida oyo ozokritike kaka yazwi kisi ya sida kokoloba Jésus asali effort mpona ke moyen ya communication ezala mpona muntu nyonso azala na matoi ayoka selon Bible azoloba nga nazaka pasteur te ata lelo tozomona bapasteur mosusu bazokritike bantu bango baza bapasteur ya lukuta ou bien baza bapasteur ya solo tobanga nzambe kokritike le petit savant du Congo eza biloko ya bien te vérité eza eloko ya mutuya au lieu que ozokritike docteur de baba ale ngai nayoki na bandi koloba na ngai wana Jésus aza ya bongo te omona conseiller ezwaka masalité conseiller ezwaka masalité te eza vie ya docteur de baba vie de David toza opona traitement boya oyo akoboya traitement afanda oyo akolinga traitement abenga ngai ayazwa traitement numéro na biso eza 081 072 93 23 plus 243 081 072 93 23 cabinet docteur de Baba le petit savant fils de ce pays toza na ville ya Kinshasa
commune Yangaliema, avenue Télécom, numéro 40, référence des antennes. Boya bozwa kisi ya VIH sida, toza wapona makambo ya santé. Merci beaucoup. Il y a la joie. Au moins, oncle T. Oncle, bonjour. Bonjour. Ok, na route l'ambassade des États-Unis, va bien un visa. Quoi? Visa zati. Pona? Oncle, ba dossier na ngeza munyato. Donc, si na koti sa mikanda, na pesa passeport, dossier moko eza normal kuna ezate. Na agence. Ba agence apata punya. Ebela mbongo na dépasser kabibi. Bino ti lelo ba kosaka bino kaka na bato baleka na ba TV na ba radio. Likolo ba agence ya lokuta ba miyibi. Ah bon? Ah oui. Oncle, c'est que yo ebi agence assure. Agence na Congo na Kinshasa oyo eza moko. Service visa. Let's go. Tozo sunga bato nyonso o baza na posa ya visa ya Canada, Kiba, Turquie, États-Unis, Schengen na o nyonso na tangi te bopusana po ba offre eza ebele. Toza awa na bourse d'études, soza na posa mwana a voyager ke kotanga libanda mboka yaka awa tokusepesa. Awa biso na service visa na ngonga mokie ozu visa na yo o voyager. Ya biso erataka te. Tozo continuer kobeta bango gauche droite. Changi. Gauche droite. Changi. Changi. Changi vraiment. Buntu da. Wow. Sosa. Plus d'infos, contactez-nous na Mboka ya Canada 780 710 09 83. Numéro wana peza koleka na WhatsApp. Na Kinshasa, tozali bongo na avenue Massima Nimba numéro 1 na 5 minutes ya rond-point Victoire sur l'avenue Kasavubu. Numéro ezali 00243 89 36 55 550. Service Visa Mokili Mobimba. Abonnez-vous sur Congo Boigna TV, l'information au service de l'humanité.